Audio Jungle. Audio Jungle. Hello guys. Can you go to subscribe on Landry Kingelezi's channel? Dete Landry, this is your time. Are you ready? Maningana memele bino isolomoga gobezo. Nakutani na shende moko eleki ba shende nyoso na mona na YouTube. Émission ya bien, bagago ya bien, ba théâtre ya bien. Yo soya malamu yo papa koki kotala na bana eza wapyo. Tunangana ebisa yo shenango eza ya nanyo. Tunangana sosolisa yo masolwango eza ya nanyo Landry Kingelezi. Landry Kingelezi. Makambo ya solo eza awe Landry Kingelezi. Makaga ya solo eza awe Landry Kingelezi. Masolo ya solo kuna teo Landry Kingelezi. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Abonnez-vous, abonnez-vous, Kobo Sanateo Landry Kingelezi. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Mwana mama niese tulenge nyange Yaya Clovis, Yaya Brunelle, Yaya Annabelle, Yaya Gladys, Leka Alfred, Leka Neneo, Leka Kageo. No kwa Kevin, no kwa Ketiae, no kwa Armelio. Papa Gradie, Papa Paracle, Papa Banebele, Le pot de maman Gilles Kingelezi. Merci Bandeko Balandi Batal Magazine, Motuna Nabino, Pebiano Nabango, Ebungisami P, Epesameli Wabino, Leki Wabino, Mwana Wabino, Dete Landry Kingelezi, Mwana Yamama, Agnese, Tulenge, Nazalinga Imokote, Nazal l'équipe technique, Ezali Kosal Sangai, Nasime ya caméra, Nazal na Mwana Mboka, ingénieur Levis, na réalisation, Nazal na Mwana Mboka, ingénieur Roli Tulenge, V-Mixer, coordination, il y a Dete Landry Kingelezi, Graciano Masamba, Azala Kiwana Soda ya Makase, Mituna Nabino, Pebiano na bango oyo bolingaka oyo bozelaka vraiment topesi bay bonso banandaka biso na mikeli mia poto topesi mama Blandini Wazunga suna Fliki Saint-Ouen topesi papa Pichu Faron na Fliki Allemagne topesi papa Lajos Mbala na Fliki Allemagne tobosente kopesa papa Mpangi Konde na Paris na molonga ni na ye le 17 mars 2021 le 17 mars 90 ezalaki mukolo tata kisolokele nzambe tata akabwana kinzoto na molimo na mukolo wana to na ngonga wana ezalaka na biso pasi mingi tata Simoni Kimbangu oyo azali nzambe na biso feti wana apesi biso ba flitise pamba te to sira kokumisa tata Simoni Kimbangu fuma longo fuma dibumbu pamba te moto ya yambo ya liboso abetaka flite ezalaka tata Simoni Kimbangu moto ya mibale ezalaki tata kisolokele yende azali nzambe tata ya solo yango bomoni ete ba flitise ebele ba mati na mboka ya nkamba Yerusalemi malgré tata Simoni Kimbangu azali na mboka ya Kinshasa awa tozali na papa Mbenza oyo tozali kobenga ye nkolo Yesu papa fuma mbanza ye tozali na ye ndenge mbela ete tata Simoni Kimbangu fuma longo fuma dibundu alobaki ba flitise moko te batika na mboka ya Kinshasa bino nyonso bomata na nkamba Yerusalemi totosi ete to mati na nkamba Yerusalemi vraiment bokolanda bililingi ya carnaval ya tata Simoni Kimbangu ndenge ba flitise basalaka bokomona yango na magazine biso bokolanda pe le 17 mars ndenge ba flitiste ba jouaki na kati ya temple to ba betaki nzenze ya kitoko bokomona yango na magazine na biso bokomona ndenge ete tata dialunga na oto bengi tata Mbenza apesi biso message ya kitoko epai na biso ba flitise na bosanite papa alobi ete mobulu oyo esalamaka
na tango tata Simoni Kimbangu abandaka lingomba na ye ezalaka le 6 avril 1921 yango lisusu ete elingi ete répéter lisusu le 6 avril 2021 mais na moment oyo ekosalama lisusu te makasi na mabondeli yo mtozali kolanda biso yo mtozali kotala biso s'abonner na kati na chaîne o okomona babiloko ya kitoko makambo ya kitoko ingénieur Roli Tulenge ingénieur Graciano Masamba mema biso tolega
nzoto ya papa Fumwambanza ozali mibale te kasi ozali kaka moko ndenge osengaki epai ya bana na yo obanda baye bazalaki nzinga na yo mpona na mboka Kinshasa ete ezala kutu bino bato bozali ceinture na ngai to bino bato bozali kotambola elongo na bakonzi enasengi mwana nyonso ya Fliki nayokela bino na nkamba bana batosaki bayaki ya solo oyo esalemi lelo mbele esalamaki lobi kasi makanisi ya biso bato ezali ya yo Nzambe te mabongisi ya biso bato ezali ya yo Nzambe te bandeko mingi bagrupe mingi lobi bazalaki nano na nzela mpona mikakatano ya nzela kutu tozoloba boye bamosusu mpe nano bakomi kaka te tokoki lisusu kochange te tokende na 3e jour lokola déjà la grande partie biso oyo déjà tosi tokomi ne yango bana na yo ya Fliki ya mokili mobimba baye po ete bapesa bino mbote bayoka mpe oyo ya liboso mposa na bino ezali nini ezali kotungisa bino par rapport na milulu minene oyo tozali kozela dans quelques jours nini esengeli tosala biso bana pour ke mokolo wana yo tata oyoka soni te ndeko banda na président général na bakolaborateur na ye na bana nyonso oyo ya Fliki bango oyo baye kopesa bino mbote mpe koyoka oyo bobongisi mpona bango ne mwa moke wana papa tozalaki nango mpona kointroduire bana okombo ya tata ya mwana mpe tata Molimo Centre nde topesi elobelo na papa président général mungu se yo mwana yitata mwanda vela papa nga tuswaivulaka boni vulewula mu Kikongo kati babingi benawoka bawanga Kikongoko mbitu wengi mupimba tuzeivo kuyangaleleko kali mwana kafitiziti sanga se yekafitiziti sanga mumalonga nga se kansi tupepe senge mumbanza Yerusalemu idina mwini ngai kiri kuntwala neti Kongo Angola neti Nkamba neti Kongo Brazza imbangi zetu za Rwanda yensi ya RDC ya Mvimba mukuza dila mulomba nlembo dodokolo papa beto tubana kaka katuzulele kuvonsingo akuya temu kwa katika telesa baka lusaku munuko dina tutele avanta uwa konso diambo tolomba nlembo utulevu kila papa kadi ekame 4e génération iwasi kwa meibeto kanelvo mapanga metomambi kansi totokolokani muna mpasi ziwa mona ngekibeni papa utufuila nkenda
tutele voka tuvutukila lia akaboko kadivangu lia mbidina katuzili moko mpambako bonsobona fuke tukalibundu unatuyeni kwa mfumo ya nkamba kadi muzunga kya nkamba masalamene mambo momo kiza antwala ye fleur mukuzadila pasifo kutufuila kiadi kiboka le president national ya nkamba kabaka mvuma kawa na mvuma kwa papa Bukele mfumu utalanga zunga cha RDC kizaye mayembe pasi mukuzadila mulomba lelo monungizi na matwala ku kizili moko mpamba ko kali monungi na yiko kyanza ya mvimba bulu kena ya mikina kuna ndimba papa kina papa zeisi sikiza fila musonga dilu kyanza ya mvimba kya mtutu dolo kolo papa mfunika wotu eninzi dona tulenda continue mon programme sicilien. Merci. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo Fliki oye! Papa dirigeant avant to bana koloba tata Simon Kimbangu. Merci papa dirigeant. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo papa
Fumambanza bisobana na yo toti bisika na bisika baheritier toye liboso na yo na tina kotosa maye otindaki biso tomata na nkamba Yerusalemi mpona kosala misala mpe mpona kobondela ya yango tosengi bolimbisi papa limbisa biso tozali kaka bana kokanisa kosala mpe kosala oyo tosalaka ebele elongo baka te yango tosengi bolimbisi tozongisi matondo mingi papa po ete na ntango oyo mikili ezali ya kokangama confinement ezali makasi banzela ezali kokangama me na mawa na yo toleli mingi epa na bino po ete papa ata mwa ndambo ya bana ya Congo Brazza ata mwa ndambo ya bana ya Angola ata mwa ndambo ya bana ya Portopaya ntango tokolela bazala elongo na biso tokomisio nzambe wa banzambe po ete bana na yo ya Angola bazali na biso bana na yo ya Poto bazali na biso bana na yo ya Congo Brazza bazali na biso e bana mosusu bauti na RDC na bisika ya kokangama e bana na yo ya Rwanda delege na bango mpe toza na bango awa nini tozali kosenga papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe Molimo Santo le 12 octobre 2019 alobi na biso centenaire ya Lingomba ezali mpe centenaire ya Afriki papa bambuta bayebisaka biso ntango nyonso na 50 ans to na 100 ans Nzambe asalaka likambo jeunesse ezali échantillon église kimbangisme nde biso baye tozali awa toza na pasi papa ebele batangi misala ezali kozwama te baye bazali kosala lifuta ezali malamu te baye oyo badebliaka baza na bandako batukutu bazofutela bango susu te surtout ke bayebi ke bandako wana kolo nango azali kimbangisme bazali kofutela biso bandako te bato oyo baza na baniongo na biso bafutelaka biso susu te papa kasi ndenge nini tokotonga Yerusalemi ngai nazali mwana moke nabotami awa papa nakanisi oyebi ngai bien nabo mwana na biso papa Fumambanza akotisaka biso kalasi epai ya tata Nsilu awa nazali nandimi teke tozali na bato mosusu nakanisi tozali kaka biso mibale na yo baye nyonso bakima bamosusu bakufa tata Nsilu alakaki biso ke bakutana na tata Simon Kimbangu na nsona mbango alakaka ye akozonga biso totunaka tata Nsilu nakozonga ndenge nini papa Simon Kimbangu akufa azalaka na Kilongo kuna alobi na biso akozonga bokolia na ye ensemble bokolesa ye mpe akosepelisa bino papa kisolokele ye mpe alobi na biso ke azali koyokela biso kutu zuwa parceke na ntango ekoya tokosepela tokoseka tozali komituna papa eske bisengo balakaki biso nde pasi oyo tozali komona obie bisengo vraiment ezali na liboso tozali kokende baninga tozalaka na bango batunaka biso ntango nyonso kasi bino bolobaka boza na Nzambe na bino bongo pourkui pasi oyo pourkui bino boza koavanse te bamosusu bazali koavanse esalaka biso pasi papa situtala biso toza nano bagere toyebi ke tozali kosenga ya makasi te papa kasi soki ezali na problème na bino ke boko kosepelisa biso boyokela biso mawa pasi eleki batata na biso bakangami na mosala oyo balaki biso ke ntango papa Simon Kimbangu akotambusa Lingomba bokosepela kasi bano bazali konaka biso bazali kotuna biso président biso olobaka tokosepela nango nde yango oyo tozali koyimayima limbisa biso papa boyokela biso mawa ata na centenaire oyo ya Lingomba mpe ya Afriki
papa bosepelisa biso toye kozongisa matondi mingi epai na yo papa po ete na ntango ya pasi oyo tozali me likambo bana na yo ya poto basali papa ekamosi biso depuis lisanga ya afriki ebanda otona makoma na niveau wana te tozali korapele yo te me oyebi yango ke tozwaki likama makasi na bozongi na biso ane passé oto en plein confinement basungaki lifriki makasi lelo baye kaka moke me basali makasi na poto basungi lingomba makasi emonani makasi papa kasi ebele bautaki kaka fete bazongaki misala ekufaki lelo baza kotravaille en mi-temps ebele oyebi ke bakosa makambo na poto po bazwa resultat bazwa mokanda me baza kaka na mokanda te yokela bango mawa kanisa bana na yo ana posa ezali ke le 6 avril ebele baya tolelaka ntango nyonso mpona kongo braza na nyonga mingi bafetista kongo braza basalaka te papa boyoki kolela na biso ata baye bango nyonso te me kongo braza asali likambo oyo nani esalama te balesi nkamba mpe baye meme na nzela ya pasi papa yokela kongo braza mawa kanisa bango batelema po ete biso bonso totya maboko na mosala tozali kolela susu mpona kongo angola totie komite moko ya sika me misala basali eza makasi papa vraiment tosengi opambola bango na likambo moko ezali kosala biso tozali bamikolo bakolo mpe ebandeli kasi kimia nano kaka ekoti te na bandeko na biso ya fraki biso na fraki nde biso topesaka bino lokumu kasi ndenge nini papa oza kotika kaka fraki ezala kaka bongo bazali kaka bana na yo ponela bango batambusi ya kitoko peti ya kimia ote soki bango bazali kobeta biso to tozali kobeta mpona kopesa lokumu epai ya nzambe yo sepelaka kasi tomoni kuna baza kaka na nsima bongisa likambo wana bandeko na biso mpe batelama tozala bomoko biso bonso toyaka nsima na yo nayaki ngai moko te nayaki na coran de diligent koreki pijiki jeteki biso bonso bakozwa bamouvement ndenge tomisana pasi toza nango bato na bato na etando na bango toye wana tozali mpe banganga nzambe tozali kosenga mpe kimia na lingomba ya tata simon kimbango centenaire yango oyo mokili bateleli biso oyebisa biso kende kimia ekowuta na lingomba yango nde kopanzana na mokili mobimba yango tosengi papa kimia ezongela biso na lingomba mobimba po ete okata mokano biso bonso tosepela na maloba na ngai papa parfois nabeti libaku yango nasengi olingisa ngai yango nde elelo na biso epai na yo nzambe na biso papa oye friki oye iziki oye ebeto die ebeto sikoyo tokosenga papa na biso telema afweti friki oye friki oye friki oye Kita singa mulai sima isi. Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme
na nkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo papa Mfumwa Mbaza kati na yo tomoni papa Kisolokele Lukele oyo lelo biso bana ya Afriki toye kovandela awa na Yerusalemi mpona kopesa lokumu epai ya bino banzambe kati na yo tomoni papa ya lunga na ekengani papa okolimbisa biso to okolimbisa ngai pamba te mobimba na yo ndenge ovandi wana ezali teke papa ya lunga na akoti kati na yo me mobimba ya papa ya lunga na ekengani ezali yo nena yango papa kati na yo tomoni papa yangenda kuntima Nzambe Molimo Mosanto to kudia jambo olandi bana na yo c'est vrai papa ndenge papa président général alobi esalaka biso pasi surtout biso batata pamba te mingi ndenge omoni bango wana na monene na bango na molai na bango na ndenge balati okokanisa bagénéraux ya leta mingi basi babala me babimi na bandako ya batata na bango batata tozali na lokoboko na bango na bana na bango mpona nini totangisi bango bazwi bamaplo bazwi batitre académique me ntango bakoluka misala o yo ozali na réseau nini ntango akoloba nazali na réseau ya RTL bakatani na koseka lokola biso mpe tosi tolapandai ke tokokende gauche te tokokende droite te kaka nsima ya tata Simon Kimbangu pasi eye charge nyonso ezongi epai ya biso baparent nde kuna tokendaka surtout biso bajeune otioli oyo eyaka yoka bino bozali na Nzambe esengo na biso soki totali mokanda ya tata Nzambe oyo tata Simon Kimbangu atikela biso na Malachi na chapitre 3 verset 18 kuna tomoni ntango bato bazali koregrete Nzambe alobi bovanda tranquille mokolo na kosala likambo na ngai bato bakomona différence ya makasi entre baoyo
basalelaka ngai na solo na baoyo basalelaka ngai na solo te. Soki tokiti na esika wana papa epesaka biso makasi. Yango wana papa bana bangoyi mbeba oyo emonanaki na butu yango basengeli bolimbisi. Mbeba yango Satana aprofite kaka ayebi botosi nini bana ya Afriki bazalaka nango, makasi nini bana Afriki bazalaka na yango. Lui il faut qu'on dérange parce qu'il dit qu'on est mon côté. Mais bana pe basosoli ndenge l'enfant prodigue tango asosolaki alobi na kozonga epai ya tata. Nasenga epai ya tata azwa ngai lokola mwana te kasi azwa ngai lokola mosali. Tata yango ezali yo. Yango wana papa biso pe batata tosengi bolimbisi limbisa bana na biso. Biso pe limbisa biso pour que tokota na bino na esengo oyo obongisi mpo na biso. Na yango tokonoka lokola mbula te pamba te ozali kozela biso kuna na ndako ya Nzambe na banzambe na biso bokozanga liloba te ya kopesa epai ya biso bana na koyebisa biso par rapport na ndenge toyokomikitisa tina ya mabe oyo tosali na butu. Okozanga liloba yokoyebisa biso te okombo ya tata mwana pe tata molimo santu dina tata mfuma banza sedieto tukulombe na ipasi wa bakafulu watunga bana bakumatu fege zaila vokibeni wena wakuikama wavuka kuna wakuikama sisa sinumjungala zezo kaya kondima nyonso komekama esanga kate soki yo na kondima na yo nano omekama te c'est-à-dire okoya komona problème moko boye koyela yo tanto provocation mais yebale koyamba yango yebale ko supporter yango nyonso na nzela ya mibeko kanisi biso nyonso tolandaka baprecepte oyo toza nango na kati ya lingomba. Biso na lingomba tofingaka te tobundaka pe te ntango baye koprovoke yo par exemple na bitumba yebake provocation oyo ezali ya Nzambe te ezali ya Satan nini esengeli kosala mpona koevite yango. Alors soki bamakambo wana na parcours ya kondima na yo nano omona tentation te mefimba oyeba ozalaka mondimi ya nani. Sino soki réellement ozali na elembo ya tata molimo santu baoyo bandeko na biso wana bamimonaka ke bango nde baautochtone ya mboka oyo bakozanga kotuka yo te. Banza papa mamoketo pesi Abe oligolo yokela biso mawa oyana biso na kanate tozalise bato pamba se tata Nzambe oligolo yokela biso mawa oyana biso na kanate tozalise bato pamba.
se bato pamba se atanzambe kulikolo yokela biso mawa oya na biso na kasata te tozali se bato pamba tozali se loko ya pamba tata oyana biso na kanda te olelilingesa biso ya mawa kimia tosengi na yo nase oyana biso na kanda te olelilingesa biso ya mawa kimia tosengi na yo. Na yo na se oyana biso na kanda te olelilingesa biso mawa tosengi na yo mbanga na ebongelo na yo na loma etumbo yo. Toyamba mabombami oyo nzambe na biso apesi kati na biso na mokolo malelo okombo ya tata mwana pe tata molimo sana okombo ya tata ya mwana tata molimo sana. Merci botondi mingi by bonso balandi magazine na biso pe balandi bililingi ya kitoko nazalaki ngai moko te équipe technique oyo esungaki ngai ingénieur Jansi azalaki na sima ya caméra apesi biso bililingi ya kitoko topesi by bonso balandi biso na mikili ya poto na mikili ya Afrika topesi papa Mpangi Konde na Paris topesi mama Blandine Wazungasu topesi mama Gilles Vasila mama na Gradi Tulenge topesi Fliki Matete ba flitise nyonso ya mondi mobimba oyo ba matina kati ya Yerusalemi. En tout cas to sengi na bino kaka ete bo s'abonner na chaîne o pamba te makambo ya kitoko ndenge bo moni bo epe ndenge bo komona bililingi ya le 6 avril 2021 oyo te tata Simon Kimbangu azali kosala santa na konoko lokola mbula te soki tata Nzambe abateli biso to mona ni mbala ya sima bye bye. Dear Jungle. Dear Jungle. Hello guys. Hello guys. Can you go to subscribe on Landry Kingelezi's channel? Dete Landry, this is your time. Are you ready? Maninga na memele bindo isolo moga go beza nakutani na shende moko eleki ba shende nyoso na mona na YouTube émission ya bien bagago ya bien ba théâtre ya bien
nyonso ya malamu oyo papa koki kotala na bana eza wapio tunanga nayebisa yo she nango eza ya nani o tunanga nasosolisa yo masolo yango eza ya nani o she Landry Kingelezio she Landry Kingelezio makambo ya solo eza awa she Landry Kingelezio makanga ya solo eza awa she Landry Kingelezio masolo ya solo kuna te she Landry Kingelezio abonnez-vous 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 massivement abonnez-vous abonnez-vous kobosana te she Landry Kingelezio abonnez-vous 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 mwana mama niese tulenge nyange yaya Clovis yaya Brunelle yaya Annabelle yaya Gladys leka Alfred leka Nene leka Kage no kwa Kevin no kwa Kesia no kwa Armel papa Gradie papa Paracle papa Banebele Le pot de maman Gilva Kingelezi.